Na kwa wale etudiants, naomba organization ya formation na nini ya projet. Mukeleka, tusadila salu kyanzambi mukeleka. Eza yamvimba mbangi twavuluka, vuvukyame moyo kemu watwazao. Ngatukonsovangwa kyanza yai, vuvukyame muzambya moyo kemu watwazao. Ngatukonsovangwa kyambi mukeleka, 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 tusadila salu kyanzambi mukeleka. Enza yamvimba mbangi twavuluka, tusadila salu kyanzambi mukeleka. Mukeleka, mukeleka, tusadila salu kyanzambi mukeleka. Enza yamvimba mbangi twavuluka. Tusamba na kumbwa tata mwana wa muliomo santo mvoala tatu mama mwelu koko kinzi yantete papa fuma mbanza nkolo Yesu bipipa mvimba tina ntango yai lemfukila pe inzo ya mvimba. Papa merci na nyonso ngeme sadila beto ngeme kumisa beto na kilumba bubu yai Patwambote beto emeza ula na kilongo na nkembo penzi tusu na kilumba bubu ya emesadila beto papa mama mwilu nini beto na 59 le 27 avril mama papa mama taunge kuendaka ebima na nganda le 30 juin mama beto mama ngenu wanaka bitumba ya nene sambubu ya beto makaki beto vondaka beto batuve beto mama mwilu mama pardon yina ngesalaka nakubimisa dibundu na nganda nakupesa beto lede pasi melutisila menga ya bana ngeke na memoni na mpasi
Papa Simon Kimbangu, banvoala, benime kwenda na basikatrice. Kilumbu ya nene, kana beto vandaka batu ya kufuluka. Na kuyindula pasi na benime mona beto, sam beto visa bonene na beno. Beto katuka na baimbi. Kilumbu ya tsuka. Papa betu mekuiza. Mosi na mosi ngemeza batatu pe mabanza nani kanisi na beto. Baini pekena bapasa mtina bisika bakele. Yina ngeme kubikila beto. Ba upe kanisi. Papa, mama reverende me zona kota finda ya nene. Telema na makulu nandi. Tubila na inu anandi. Tukekuwa kulunda pe kusadila samna kilumba nsuka betu yao bandera program tikino suka bentwebo kila benota beto kintwadi na kumba tata mwana pe tata molio mo santo na kombo ya tata mwana pe molio mo santo toko simba mukanda na mukanda ya banzembo boso kino mwambe biso ya 44 premier na kombo ya tata mwana pe molimo santo na Bible nga na 534 tu ya makomo yebisi biso ete epai na mokolo na bayembi loyembo na kokanisa na bana na kola ye Nzambe toyoki na matoyi na biso batata na biso balakisi biso po na misala kiyo na mikolo na bango na mikolo na kala na maboko na yo obenganaki mabota pe okanaki bango onyokolaki pe bato nde okangolaki bango Nzambi bango te kasi tandu na yo ojali mokonzi po na yo tokokweyisa bayini na biso na komilendisa kati na litimbo na ngai panga na ngai ekobikisa ngai te nde yo okobikisa biso na bayini na biso obulunganisi bango baoyo bayokeli biso mabe tosepeli kati na Nzambe tango nyonso pe tokotonda kombo na yo libela na kombo ya tata mwana pe molimo santu amen. Toleki bongo na premier tour des chants.
Papa
na kombo ya tata mwana simba lisusu mokanda mwa tata Nzambe oyo ebiangami esode mokapo ya tuku mibale nzela mokie ya liboso kino kilisi nde tokotanga lisusu mibeko 12. Totangi mokanda mwa Exode na kombo ya tata mwana mpe Molimo Santo. Alobaki maloba oyo nyonso ete ngai alobaki maloba oyo nyonso ete ngai bimisaki yo na mokili na Ejipito na ndako na bomala ekeko mpo na yo te soko elilingi na eloko mpo ete ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe na juwa na bana kino libota na misatu mpe na minei na nde nakomonisa boboto na boboto baoyo bakolingaka ngai mpe bakotosaka ngai. Okotanga kombo na Yawe Nzambe na yo pamba te mpo ete Yawe akolongisa te oyo atangi kombo na ye pamba. Kanisa mokolo na sabate ete obulisa yango. Okosala mosala mikolo motoba pe okosilisa mosala na yo nyonso nde mokolo na sambo ejali sabata epai na Yawe Nzambe na yo. Na mokolo yango okosala mosala soko moke te yo te pe mwana mobali na yo te pe mwana mwasi na yo te pe mombo mobali na yo te pe mombo mwasi na yo te pe bibwele na yo te pe mopaya na lopango na yo te. Po ete na mikolo motoba Yawe ajalisaki likolo pe mokili pe mai monene pe biloko nyonso kati na yango pe apemaki na mokolo na sambo. Yango wana Yawe apambolaki sabata pe abulisaki yango. Kumisa tata na yo pe mama na yo ete mikolo na yo mijala mingi na mokili oyo Yawe Nzambe na yo apesi na yo. Okoboma te, okosala ekobo te, okoyiba te, okoloba matatoli na lokuta na tina na mojalani na yo te, okolula ndako na mojalani na yo te, okolula mwasi na mojalani na yo te, soko mombo mobali na ye te, soko mombo mwasi na ye te, soko ngombe mobali na ye te, soko punda na ye te, soko eloko nini ejali na mojalani na yo te. Toleki na mibeko 12 ya Lingomba. Ya liboso tosaleta pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Linga bato baso atakutu baini na yo esengeli olinga bango kaka. 3. To diamba te. Bilangwa te. 5. Kobina te. Kosukola bolumbu te, kolala pe bolumbu te. 7. Koswana te, kobunda pe te. 8. Kosala kisi te, pe kokende epai ya nganga kisi te. 9. Futa pako ya leta. 10. Kokanga kanda te, pe kobombela moninga na yo kanda te. 11. Dima mabe na yo liboso ya baninga. 12. A. Kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba, to ngulu ya mai kolia yango te. B. Bamakako nyonso kolia te. C. Kolia nyoka te.
na kombo ya tata mwana pe molimo santu. Amen. Toleki bongo na deuxième tour des chants.
Nagusa na maboko, usisahau si Nino
pasi oyo namonaki mbula tukumisa to na boloko lelo oyo moindo owamani ngai kimbangu nzambe wayo okanisa pasi oyo namonaki mbula tukumisa to na boloko lelo oyo moindo owamani ngai kimbangu nzambe wayo kanisa pasitoma monaki mpona yo moyindo sepela kokanisa pasi oyo namonaki mbula tukumisa to na boloko lelo oyo moyindo owamani ngai kimbangu nzambe wayo kokanisa pasi oyo namonaki mbula tukumisa to na boloko lelo oyo moindo owamani ngai kimbangu nzambe wayo pasi na yo o moindo eumbeli mingi o esila kozoba na yo nzambe wayo mondele nesengo moindo na pasi pasi na yo mwindo oza kososola te bozoba na yo obosani ngai nzambe wayo pasi na yo o moindo eumeli mingi o esila kozoba na yo osusulike nzambe wayo mondele nesengo moindo na pasi pasi na yo mwindo oza kosusola te bozoba na yo obosani ngai nzambe wayo obosaninga koyeba ete ngai kimbangu nazali na bombo obosaninga koyeba ete ngai kimbangu nazali na bombo owanganinga mokolo wana ngai kimbangu nakowangana bino owanganinga mokolo wana ngai kimbangu nakowangana bino bandiminanga oika piko nakosepela na dino elongo bandiminanga oika piko nakosepela na dino elongo Oza
najali na bomo. Bosaninga boyeba ete ngaiki mbangu najali na bomo. Wanganinga mokolo wana ngaiki mbangu na kuwangana bino. Wanganinga mokolo wana ngaiki mbangu na kuwangana bino. Bandimi nanga koika piko na kosepela na dino elongo. Bandimi nanga koika piko na kosepela na dino elongo. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tokomi bongo na tango tokokotaka na hôpital ya molimo nde
ba ambassadeur na biso ya mokolo ya lelo ezali bongo Mama Selo Nyanza Thérèse na chorale Yerusalemi, Papa Selo Siamundele na Ajax, pe Papa Revela Elebe Kapalai oyo azali bongo conseiller na collège exécutif ya RDC résident à Kamba. Boleka bongo liboso bolelela biso pa tata Nzambe. Ensambia kenda ungwa umbo kwange na kwange Sambu kya metambula. Tusamu muzola kwa seye mwana itata mwanda velela papa diantete utusila nlemvu tulemvukela bana katona vantu aleno tukele mufuku katukizeiko Bampangi bankaka babaki dinkumbu ya mpavu zimvumbi ubayindula kadinza batukili ya mpasi bankaka munatupitalu munazinzo munazivoyage bankaka mpe muna maboloko tata yindula mwana umosi mpasi kavutuka bafulukiani mpasi benda sadi beto tutomokele miongo mpasi bantu papa katwafuanako utuyindula tuizili mpasi mudilila nsatu zanza ya mvimba papa beto mumpasi tuena kunsia ntangu katwena niye muntu wankaka kutukatulila mpasi zozoniko ofoka benoko lutu yandala lutu yala mpasi za kala muna dati ya unu muna ntangu ina ya kala zinkaka zeto masemeto zingudi zeto mumpasi bakala bwabu mulumuki ya unu beto tufutiri matondo kadi utulwa kisikio muna nkembo yenzitusu nzambu tuyandala peu kutuyindula nza ya mvimba mumpasi tuena nza ya mvimba kina luvuva mukupapa vuvika yo muna luzolo eno nkenda yezola kuna tulombele biya kasikila tuka wauye kwele mvu mkumbwa wavelela Eyi sumwa nada ufekenda mona idi langa dingalalaki uto banga mesoma ya mona fina mai su wiza wanya disa mona ipo fameso kimonanga ko isumwe sado
munankumbwa se ye mwana ye mwanda velela tata simoni kimbangu kiangani sadisanzaki mtaonga mpasi wonu lumbu kya kinene ilumbu kyokyo monitu ya tata dengenda wabonga mbongo wawana kwa voka metre kroke mpase voka futa nchi ya betu ya Kongo ya baka kimpwanza nchama tondo tufuti kuvutilila mulumbu kiki ya kinene elo kimpwanza twa baka kyo kya luyalo kanchi kimpwanza kya mpeve tie unu katwa bagile tikiyoko tata simoni kimbangu kiangani sadisanza kimuntangwa mpasi bidilu bikai nkwetu someno mumpasi za nkanda ndombe kuna mbanza nsanda diambu wata vongeye buwizidi nzambi bilumu bikwiza nkungamya kiadi kamikaladi yakako kanzi tiye unu tokini tatamana nkungamya kiadi ovokotele muna zinzo mpasi ovokotele mutupitala muzimpambu za nzila ovotaridi kuna este menga mutiamu kamenena tata simoni kimbangu kiangani mbe beto ngetu asongololwa beto ngetu asisilwa beto ngetu zevongeye inzambi kunga ya nivo ovo bifuafa vyeti nyonga muna kondo kwa luvuvamu buna kuwe ibe na kuenda bena bagala luvuvamu mbe luvuvamu betu kwa ngetu fitula bagala katuzevo ngeye inzambi fuankenda tata simoni kimbangu kiangani katu kalanga tu yensatu ya kima kia nkakaku kadivo tu yeni kimvoma kia kingi sitwa kuteka nima kansi tufoti kalampe kimvoma mutunga Yerusalemi luvuvamu lukalanga yeto nsatu kadi muna luvuvamu muna ngwiza ni muna zola imuna tutungila Yerusalemi mpasi vonge walunga sansilu miyako luvuvamu tuvuidi mfunu luna yeto nsatu lolo tutaloma mungenda zangeye mwanda velela muzola kwa se mwana ye mwanda velela Emfuluzi kwange twizidi dowiza watu mfuluzwa Emfuluzi kwange twizidi dowiza watu mfuluzwa mambo mengi matuzungidi mao songeyezeyemo nguvu yoyo kufu gilayo makasiko ezapanga kwandaena mambo mengi matuzungidi mao songeyezeyemo nguvu yoyo kufu gilayo makasiko ezapanga kwanda yena Komona nzambe tata mwana tata molimo santu tokuma bima bolongo na biso bosobwa yo nzambe na bomoi otona boboto pe ngolu ezali epai na yo tata kimbangu oyo ozali ya bomoi ozalaka ozali pe okozala ebandeli pe suka nde yo kati na yo tata kisolokele tata dialungana tata diangenda misatu ya bule bozali ya bomoi mama mari mwiruki awanga nzitani molobeli na biso na ntango nyonso to ya pasi yango wana toyekolela na mokolo mwa lelo kozongisa matondi na ntina na bonsomi etoye kosenga epai na yo etoyeba kolimbisa biso
oyeba kokamba biso kino na bonsomi ya molimo po ete toyeba kokota na mboka sika oyo obongisi likolo mpe mabele ya sika. Nzambe wa biso, tata wa biso, moto mwindo azali moto oyo na kati na histoire amona pasi koleka bato banso mabota manso na kati ya mokili. L'homme noir est l'être qui a le plus souffert sur la terre des hommes. Amona pasi mingi. 4400 ans ya boloko na kati na molimo. Moto mwina amona pasi mingi, moto ya yambo, oya bebisaki, oyo kolela na koswa bino kota na kati na mokili. Tomona pasi mingi koleka mabota mansu ya kati na mokili. E bonsomi ya moto mwindo, yango ezalaki combat spirituel le plus féroce, le plus dur. Po ete moto mwindo ayeba kozwa bonsomi ya kangolama, libanga moko ezala lisusu likolo na libanga mosusu te. Na histoire, un coup de fouet par jour, soit 30 ans de prison, 592 000 coups de fouet. Nani moto wana na nani moto oyo 2200 km de Nkamba na ba chaîne na makolo na mabe bobele yo tata kimbango part colonisateur ne atikala ki kovana na kati na mboka sali ville sainte temple oyo elaka le 3e onde babele ya sika okumisama opwete yo bongi na kosanjolama. Nani moto oyo batia na kati ya tono ezali na kati na aside na basende bongo basude yango pe babwaki yango na kati na fleuve na esika ezali tourbillon ya bakasi ya mabanga pe abimi lisusu na bomoi. Moto mosusu te bobele yo tata kimbango. Nani moto oyo bakobeta fimbo njoto na nyonso to ezali kobima makila bongo batie na kati na acide batie na kati na mungwa. Moto mosusu te bobele yo tata kimbango. Nani moto oyo babeta ba revolver na kati na matoi de part et d'autre kasi revolver ebomi ete to monduki ebomi ete obele yo tata kimbango. Omona pasi po biso to sikolama. Yango na mokolo mwa lelo le 30 juin ezali mokolo to kumba makama boloko na biso matondi. Ozali malamu papa kimbango. Olingi biso solo. Tozogiseli yo matondi kobosa na biso te na kati na bokonzi bwa yo. Zongisa biso na esika elaka me ya molimo pambola pe batela biso na minuit na sanzo ya juillet ezali sanzo ya ba martyr tika okanisela biso bana bayo na ba fête nyonso ekoya tout au long ya sanza ya juillet bongesela biso eleka na kimia. Zala mobateli malamu kati na biso po ete tata ozali malamu batela biso bana bayo pangwisa mpisoli na kati na misu na biso pe kausa ya kolibela. Yo moni pasi kasi na bolingo na yo monene olobi na kobotama na 1918 papa Diangenda obele yo osopi makila na yo na lokulu. Omoni pasi mingi kasi o suki kaka wana tolobi na kobotama na 1951
Papa Simon Kimbangu Kianga ni mobele yo, ozali komema mokuma na yo, ebandeli pe suka alpha et omega. Atako chola matako finga mokolemba te, kinoko komisa biso na bilaka. Merci. Merci. Matondi oye jangandelo. Tiko pamulo batela biso, bolingo na yo, ezala kati na biso, culte na biso, une action de grâce, et banel pe kino suka na misika nyonso batu bayebi monena komo na yo bazali ko sanzo la yo, kamba biso pesa la biso makoki ya molimo pe na nzoto, na bolingo pe nkemo ya bino misato abole, tata mwana molio mosantu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu, toko simba lisusu mokanda mwa tata Nzambe, nde toko tanga na mokanda ya mibale ya mos, mokapo ya zomi na mibale, nzela muke ya tuku minei kino tuku minei na mibale. Deuxième lecture na biso ezali na mokanda ya Exode chapitre 12 40e au 42e verset. Bible naza nango ya bafleuve ezali bongo na page 67. Soki tomoni nde totangi na kombo ya tata mwana pe molimo santu. Mutu ya mukande yebisi biso ete Baisraele balongwaki na Ejipito. 40e. Koumela na bato na Israele na Ejipito ejalaki mibu kama minei na tuku misato. 41. Pe na suka na mbula kama minei na tuku misato, na mokolo yango penja, bibele nyonso na Yawe mabimaki na mokili na Ejipito. Yawe asenzelaki na butu yango ete abimisa bango na mokili na Ejipito. Yango wana, butu yango penja, ejali butu na kosenzela na tina na Yawe, pe bato na Israele nyonso bakokanisa yango na mabota na bango nyonso. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Tobondela. Ndali na liamu sango la Yesu wana la olimo tano. Bokota Mungu sango ngene wabindo lali wawi. Boso liolonoko. To somba ni meseli lokambo to chengani. Mesele kiso ndaba tuanole atotine baka tuaneli sondo tuanele la uchola lo wafafa. Ndweta la fine. Baenyeli asu. Mesele kiso lokambo mbile totina tolindo tuanele ndaba enyeli. Tingando kandeliso botema tichane kiso la liso lianganti. Lo uselo lise liambale bacho tukwisato tengai ya liambe mwaka ebolo elasu. To swenganesa bacho tuku liambe la liambe. Koya aolo kiso independance. Yawena esamisembo ndaliselia lo semiwana we italimeke ndalital. Yaoku Yawate malami, faefa kiso weliwa yako bolimo tanu, lokambo tolendo tondolo linaliae. Ndwenese la liemba elilendo yambisa kana yaliki luaso lwa independance. Yalakatulasu
ndwali mwanzo te konda mwisho asombi songoma ndali na lya Mungu sango la Yesu wana la olimo tano. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo ya solo biso nyonso toyebi ete lelo ezali bongo mukolo munene, mukolo ye ekaniseli oyo mardi le 30 juin 2026 ekolo na biso to mokili na biso RDC ekokisi bongo 66 uta tozwaka bongo lipanda. Nde mateya na biso tokomeka kolobela ndenge nini tozwelaki lipanda pe banani oyo bazalaki ba acteur principal ya lipanda yango, nini elekanaka liboso ete tokomela na mukolo ya lelo pe pona nini kino lelo tozali kaka ko continuer na kati ya pasi. Nde na biso d'une façon ramassée tozali bongo kokende na lombangu kolobela ba événement lié na date ya lelo ya le 30 juin. Le 30 juin nonate ezali bongo date papa Diangenda belaki yango na commune Matete na Kinshasa. Ezali date papa Diangenda. Chacun doit assumer ses responsabilités comme il faut. Le 30 juin 1992, date papa Diangenda na Suisse, alobaki ete pembo na ngai awa na se esili, veut dire fin mission na ye na kati ya mokili awa na mabele. Toye kokoma le 30 juin 2010, ekolo na biso RDC ekokisaki bongo 50 ans. Na occasion wana ya 50aire ya indépendance ya RDC, président ya République na tango wana Joseph Kabila Kabange a invitaki bongo roi Albert II aya na RDC na tina ya mululu yango. Le 30 juin 2022, ezali date oyo papa Simo Kimbangu Kiangani afungolaki temple ya Mandombe na Congo Brazza d'une façon ramassée dans la mois ba événement oyo ezali lié na date ya le 30 juin. Tokie na mokanda oyo touti kotanga ngo ya pisome ya solo mokanda ya pisome to banzembo oyo bana Israel babandaka koyemba yango uta tango babimaka na boumbu ya mibu 430 ans na Egypte kino tango ya mosakoli Malaki. Bayembaki banzembo oyo ndenge biso pe tokoyembelaka ngo banzembo ya kokumisa tata Nzambe pe kosanzola tata Nzambe. Babengaka yango na monoko ya Baele to hébreu ete Teshilim pe lakisi kosanzola tata Nzambe pe tofilo mabondeli. Banzembo yango ebengamaka ete banzembo ya David, pamba te David nde azalaki moto ya liboso ya kosambela tata Nzambe na nzela ya banzembo pe ye moto azwaki banzembo ebele. Motango ya banzembo ezalaki bongo 150. Banzembo 100 eyebanaki bakombo ya bayembi, kasi banzembo 50 eyebanaki kombo ya bayembi te. Banzembo yekomami ete nzembo ya David pe oyo yekomami ete epai ya mokolo ya bayembi banzembo mingi ezali ya David solo. Ya solo
moto ya komaka bongo banzembo yango ezali ezela kati na tempelo oyo Zerubabele atongaka yango na tango babimaki na boumbu ya 70 na Babele. Banzembo 50 oyo eyebani bakombo ya batu te, banzembo mingi kati na banzembo wana tata Molimo Santo alakisi biso ete ezali bongo bamama batu bayembaka yango. Kasi lokola bayuda bazalaka lisusu na confiance na bamama te, engebene na kokweya mama Eva akweyaka bayuda bazalaki lisusu kozwa bamama na tina te. Soki totali na mokanda ya 2 Moïse chapitre 12 37e verset tokomona lisolo wana na detail wana. Place otouti kotanga ya Psaume 44 premier 8e verset mutu ya makoma ezoyebisa biso ete epai na mokolo na bayembi loyembo na kokanisa na bana na kola. Nzembo oyo touti kotanga yango solo ezali nzembo ya makanisi. Bana ya kola batu bazalaki bazokanisa bafandi ndenge ezali koyebisa biso awa balobi Nzambe toyuki na matoi na biso batata na biso balakisi biso pona misala misalaki yo na mikolo na bango na mikolo na kala. Veut dire bafandi na bango bazokanisa ezali nzembo ya reconnaissance. Bazali ko reconnaître ba bienfait to misala oyo Nzambe asalaki epai ya batata na bango to na tango ya batata na bango. Alors baye balobi lisusu na maboko na yo obengani balobi awa na maboko na yo obenganaki mabota na bato pe okanaki bango onyokolaki pe bato nde okangolaki bango. Veut dire bazoya komona ke solo Nzambe na maboko na ye akanaki bato mabota tango basali mabe Nzambe akopinir bango pe kaka ye moko Nzambe akoya susu kolongola bango pe kaka na pasi wana. Nzambi basangoli mokili pona mbeli na bango te, maboko na bango penja ibikisaki bango te. Na ba analyse na bango sur méditation bazo sala baye komona ke malgré ba papa na bango bazalaka na bambeli ba makonga bato ya makasi bazalaki mais makasi na bango tombeli na bango makonga na bango yango tende elongisaki bango. Ezali nguya ya Nzambe, ezali loboko ya Nzambe, makolo ya Nzambe elongi ya tata Nzambe ndenge ezalaki na bango. Pamba te bango bana ya Israele batambwisamaki na Nzambe. Pona nini? Bazalaki libota ya elaka oyo Nzambe aponaka bango. Yango na ye moko tata Nzambe azalaki kokamba bango. Sikoyo bana ya kola baye ko reconnaître pe ba renforcer confiance na bango vis-à-vis ya Nzambe, ba reconnaître que en tout cas toko espérer na makasi na biso te, toko espérer na ba makonga na biso te, malamu toche elike pa ya Nzambe oyo aye kosunga biso na makasi na ye na nguya na ye
tokonyata baoyo bazali konyokola biso. Veut dire bango baye ko comprendre, ba reconnaître que quel que soit ndenge bazaleli, ata bibundeli ndenge nini bazali na yango, ata pasi soki koyela bango ya ndenge nini, soki minyoko koyela bango ndenge nini, bango moko bakosa sortir te, kasi soki batie elike pa ya Nzambe na bango, yende akolongisa bango, nde baye koloba ete malamu tozalaka ntango nyonso kosanzola kokumisa Nzambe libela na libela kati na biso. Tala ndenge nini eyaki korenforce kondima ya bana ya kola oyo ezali moko libota ya bana Israele. Alors na place oyo leson nini tokozwa? 1. Ya liboso, éducation. Dialogue ifo ezalaka na kati ya mabota. A partir ya dialogue, ndenge bana ya kola baye ko reconnaître bonene ya Nzambe. Ba reconnaître ngo a partir ya nini? Masolo, dialogue, éducation oyo ba papa na bango ba impliqué kati na bango. Kososolisa bango ete biso solo tozalaki na bongo. Peso ki tokotaki na bombu, ezalaki po tozalaki kotosa tata Nzambe te. Kasi, pona kolongwa, mutu ayaki kolongola biso ezali Nzambe. Tala importance ya éducation spirituelle, qui est l'éducation de base. Mais biso lelo tozali ko se pencher sur l'éducation matérielle. L'éducation spirituelle tozo négliger yango. Nzoka, papa zali ko yebisa biso tango nyonso ete malamu tote ya bana, malamu to akadre bana, akadrement ya mwana, fondement ya mwana, ezalaka na kati éducation de base. Lakisa mwana ayeba bokoko na ye, mwana ayeba Nzambe na ye Simon Kimbangu. Le kimbangisme, fondement ya lingomba, mwana ayeba ngo a partir ya ndako. Tango akoya kokota na ba groupe ezali complémentarité à développer ango sikopo à s'épanouir. Tango yo formé mwana na bien, même en absence na yo, ozali susu na mokili, okomona ke mwana ako défendre son Dieu papa Simon Kimbangu. Tozo mona ba famille ebele. Papa zalaki mutu munene, lelo azasu na mokili te, bana ba palangani. Na bamangomba ya ndenge na ndenge. Pourquoi? Base, fondation, éducation de base ezalaki solide to. Leso ya liboso tozuyango na piso moto utikotanga. Deuxième leçon du jour, reconnaissance. Il faut toza reconnaissant na ba makambo nyonso Nzambe azosalela biso ndenge bana ya kola bazalaki reconnaissant vis-à-vis na nyonso Nzambe azosalela biso. Qu'est-ce qui se passe chez nous, et surtout quand j'ai l'envie de quelque chose, nazana posa eloko nakomi pesa na mabondeli babeko nyonso ba programme nyonso ya Nzambe nakozangisa te. Mais une fois nazwi yango, j'abandonne. Natiki habitude nasilaki ko cultiver yango na kati nanga ya kokende kobondela soirée nga mutu liboso. Nano bafungoli porte ya temple te. Président soirée na koti te yo de Josawan. Mais pona nini ozoluka bien matériel. Oyo ekosepelisa nzoto oyo eno ya molimo. Ozomona malamu toza la reconnaissant. Na nyonso Nzambe azosalela biso. Na circonstance nyonso ya bomo na biso ekokomela biso. Il faut toyebaka toujours koloba merci à notre Dieu. Pourquoi? Tant mususu to sumu kaka na ndenge nini nakopesa exemple place na poto sosola ndeki azalaki na kati ya désert anyokwami maite eloko moko te ya kolia anja ekoleka amoni ndeki azolela ayebisi ye ndeke nini ozolela anja lobi nga Nzambe ayebaka nga te, Nzambe azate, banda kelanga, nazala kaka pasi na pasitala, na mai ya pamba na kati esobe opo na mela, ezali te.
ange ayebisi ete ngai nazokende komona nzambe nakoyebisa ye. Ntango ange akomi epai ya nzambe ayebisi tata nzambe, namoni ndeke azolela, sikoyo ngai nakosala nini mpo ndeke azwa kimia? Nzambe alobi ndeke wana jamais na bomoi na ye akozwaka kimia. Ange atali nzambe alobi eske ngai nakende vraiment koyebisa ndeke boye ekotungisa ye te? Mbala moko ndenge nzambe azalaka nzambe ya bainspiration ainspire ange na retour na ye aye koyebisa ndeke alobi nzambe alobi yo kolemba kobondela te mekana na kochange formule na yo ya mabondeli. Ntango mosusu modele ozobondela nde yango nzambe azoyoka te mekana no kochange yango. Atuni siko nga nasala ndenge alobi ata ndenge oza nzala ozonyokoma yo loba kaka merci nzambe, ndeke aye kochange. Moye beti ye alobi merci tata nzambe na nyonso osaleli nga, yo nde okelaki nga, oyebi mpo na nini okelaki nga. Mbula enoki azoloba kaka merci tata nzambe, merci tata nzambe, yo nde okelaki nga. Sikoyo dans un clin d'œil fleurissant baflere mai makambo nyonso eye kobota, ndeke akomi na kati ya kimia. Sikoyo ange aye koleka amoni ndeke akomi na esengo. Mbala moko akepa nzambe atuni nzambe, yo lobaki ke ndeke akozwaka kimia te tisuka ya bomone ndenge nini akomi bo? Alobi a changer façon na ye ya kobondela, azo continuer lisusu kokondane nga te. Ndenge moko biso pe tozali bapasi ezingi biso, tozali kosumuka mpo na bapasi, tozosumuka na mabondeli na biso. Eza na bamusukutu na baye na nga kobondela, kala nini nabondelaki? Eske nzambe azoyokela nga? Ozomona toza reconnaissante. Yazali maître à circonstance nyonso, il est au-dessus de tout. Toyeba ko remercier ayebi mpo na nini ayesi pasi wana epa na yo. Alors tomeka ko changer ba formule ya mabondeli na biso, tokomona loboko ya nzambe likolo na biso. Leson mosusu ezali ete elikia na biso totiaka ngo epa ya nzambe, to esperaka epa ya bato te. Nzambe nde akobikisa biso, nzambe nde akolongola biso na pasi oyo tozali na yango. Kotie elikia teke ndenge mwana nga aza na hôpital, soki nakepa ndeko na nga to mwana tata mwasi na nga yenda akosunga nga mpo mwana asala te. Akosunga o lelo, lobi tango zongi achange leo. Ata aza na yango, moya servir mbala moko eza te. Akomi kotambusa ti okolemba. Otiki na yo pale, epesi okanda, okangeli ekanda, epesi bokabwani na kati ya famille. Pourquoi? Otie elikia na yo epa ya mutu ya mokili. Et non, otia epa elikia epa mutu ya mokili, tie elikia na yo epa ya nzambe na yo. Alors, conséquence nini ezalaka? Awa na piso mezo lakisa biso, soki totosi nzambe te, soki toyebi kokumisa ye te, soki toyebi koremercie ye te, apesaka etumbu, eyeisaka pasi, désobéissance wana, veut dire ingratitude oyo tolakisaka wana, akoraforce ba vice na ye to continue kaka kosouffrir. Alors c'est bon, tozwa mayele, toyeba kaka kotambola kati na bolingo mibeko pe misala po ete tozwa oyo nyonso tozali na yango posa. Toleki na mokanda ya Exode 20 du 1er jusqu'à 17e verset. Solo toyebi ki mokanda oyo place oyo totangi ezali mibeko oyo nzambe apesaki yango na bana ya Israel. Pona nini? Yazali bule esengeli bango pe bazala bule. Nde bakokaki te kokota na mokili elaka bongo malamu babulisama. Pona lelo tokobeta sete na mobeko ya mitano oyo ezwami bongo na 12e verset. Oyo ezali koyebisa biso ete kumisa tata na yo pe mama na yo ete mikolo na yo mizala mingi na mokili oyo yawe nzambe na yo apesi yo. Tozala bana ya botosi. Moboti bamemiaka ye kaka. Soki otali banda na Genèse ti na Apocalypse, okomona te place oyo balobiki ye, soki moboti azangeli mwana,
mwana atelemela ye jamais. Recommandation ezali kaka ke totosa baboti na biso po tozala malamu na mokili oyo nzambe na biso apesi biso. Sikoyo na mokili tozosala bongo nzambe. Tango biso tozotosa tata nzambe. Kotosa nzambe ezali nini? Kotosa nzambe ezali kosalela malako na ye. Koyoka, kosimba, pe komettre yango en application. Wana nde lakisi ke totosi ye, tozali kokumisa ye na misala na ye. Kasi tango tozali kolakisa désobéissance, ya ebisi biso tosala boye, biso tomoni mpo na pasi te. Tango ndenge tozali na tango ya botongi, ya ebisi biso to contribuer boye, tokomi kokakola yango te, tokomi kutu kopesa masengi nya mabe. Wana tozotosa te, tozozala bana botosi te, tozali kokumisa ye te. Malamu toyeba kotosa tata nzambe, yenda kelaki biso po topesa ye maboko, tozala basali na ye eno ba esclave ya baposa ya nzoto oyo ekopola na mabele. Toleki na 12 préceptes ya lingomba. Na 12 préceptes solo nzambe ekotia ordre. Lingomba ya kolo Yesu ekiti, lingomba ya nzambe eye. Alors eye kozongisa makambo nyonso na kati ya molongo. Yango wana bazali koyebisa biso kosala boye te, kosala boye te, kosala boye te. Nyonso wana ezali kaka na bolamu na biso. Kolongola biso na boumbo tokotaki ya kosalela Satana. Tangu nyonso misala tozosala yotala na soki opose acte moko ya malamu, en faux de toi, okoyoka esengo moko boye ezoyela yo. Tofanda kere moko milimo na biso tosalaka ba méditation. Mais soki opozaki acte moko ya malamu, okoyoka kaka na se ya motema no esengo. Mais soki osalaki mabe, atotiaki munoko makasi, remords eyaka. Fimbo ya conscience ezalaka pasi, seme babeto te ba chikote oboke conscience. Ya conscience ko travailler yo. Margot kozwa courage te ya kokende kosenga pardon, mais intérieurement tu souffres. Margot zoboya ko extérioriser yango. Alors nzambe alingi tozala ba exemplaire. Yango na bazopesa biso ba mibeko. Bana Israël bazalaki nango 6 et 13. Kasi pona lelo tozali kobeta sete na mobeko ya liboso ezali koyebisa biso ete tosa leta. Pamba te bokonzi nyonso euti bokonzi nyonso eutaka epai ya tata nzambe solo. Soki totali makambo elekanaka. Soki investiture ya mokonzi moko ya leta ezali to président. Balapaka ndai na bango na Bible. Tomonaka Bible ezaka pembeni na bango. Pourquoi? Bayebi ke nzambe ndazali kolo ya nyonso. Alors, leta na lingomba awa na mokili etambolaka a collaboration. Yango na tomoni exemple typique. Papa Simo Kimbangu tango abandi musala na ye akendeki liboso komi yambola na leta. Malgré qu'il est Dieu le Saint-Esprit, il a tout. Mais akendeki komi kitisa. Pourquoi? Pona kopesa harmonie, collaboration ya malamu ezala. Lingomba soki elobi likambo po epesa lokumu makasi batu bazwango na tombwa, il faut décret wana ezala signé par mokonzi ya l'État. Ndenge tomoni exemple ya le 6 avril. Banda kala biso tolobaka ville 7. Banda kolo Yesu ye moko ndenge apesaki émission. Est-ce que zaki na plaire ndenge zwi lelo? Non. Mais lelo yo ba chaîne ba réseaux sociaux comme ya koningana. Biso kutu ba kimbangiste tozo sala bongo te, le no kimbangiste. Pourquoi? Ezali prononcé par un chef d'État. Yango wana tozala bato ya botosi. Toyeba kotosa l'État ndenge mobeko ya liboso ezali koyebisa biso. Toleki na mokanda ya Exode chapitre 12 40e au 42e verset ndenge touti kotanga yango. Solo mutu ya makoma ezali koyebisa biso ete
baisraele balongwe na Egypte. Awa nini tozali koyoka lisolo ezali awa bazolakisa biso bana ya Israel solo elaka ezalaki ete bakokota boumbu ya 430 na ntango 430 wana ekokaki bayaki kolongwa na kati ya boumbu nde Nzambe mutu alongolaki bango na butu wana tata Nzambe atsenzelaki pona kolongola bango na kati ya boumbu. Bana ya Israele bazalaki na boumbu ya bokonzi ya bapaya ya Falo. Soki totangi na mokanda ya de Moïse 13e chapitre 3e verset tokomona histoire wana. Bana ya Israele basalaka 430 na kati ya boumbu na mokili ya Egypte. Kasi na tango ekokisaka 430 nde tata Nzambe na butu wana asenzelaka po ete alongola bango na kati ya boumbu wana. Bambimaka na sanza ya Bible, veut dire na makoma eza koloba le 15 avril. Kasi Nzambe Molimo Mosantu le révélateur ayekolakisa biso solo ezalaki kaka le 6 avril. Nde bayoki baye kosolola date oyo etikali date inoubliable epai ya bana Israele. Bazali kokanisa ndenge nini Nzambe na loboko na ye ya nguya abimisaki bango na mokili ya Egypto. Oyo ke bango te na bambeli na bango to na makati na bango ebimisaki bango kuna. Ezali Nzambe na nguya na ye nde ayaki kobimisa bango. Alors, bana ya Israele tango babimi na mokili ya Egypto na boumbu bakotaki solo na mokili ya elaka. Toyebi ke génération nyonso babandaki bazalaki lisusu te kasi bao batangamaka te bana wana bao babotamaka na nzela bao bazalaka mwa ya 20 bango nde bayaka kokota na mokili ya elaka. Tango bakoti kuna ndenge bakotinaki kaka na mutu makasi ya kozanga kotosa tata Nzambe. Nzambe ayaka kotia mikili mike mike oyo ekobanda kotelemela bango po tango bango bazangeli Nzambe bazangi kotosa tata Nzambe bamboka wane kotelemela bango konyokola bango bayaka lisusu kokota na boumbu ya mibale ya 70 na Babel. Alors bana ya Israele solo ndenge touti koloba ete Nzambe aponaki bango, Nzambe asalaki na bango, nde ayaki pe kolongola bango kuna na loboko na ye ya nguya. Biso pe toloba ya kala, toloba ya sika, parallelisme nini tokosala awa. Papa Diangenda lobi ete place bakomi Israël to remplacer yango kimbangiste. Biso pe tolongwaki na kati ya boumbu to 430 ya boumbu na biso ekokaka na le 6 avril 1921. Biso pe tozalaki na boumbu na bokonzi ya bapaya. Veut dire luyali ya falo mutu ya falama yango nde yaka kotelemela biso. Nde toyaka kokokisa 430 le 6 avril 1921 tango papa Simon Kimbangu aye kobanda musala. Ezali nini? Na tango yo, tango nini tokotelaka na boumbu yango, ezali na tango yo roi na biso Nzinga Kuvu azwaka bateme na 1491. Abwakisi
bonzambe oyo ya biso, bonzambe ya bakoko na biso, andimi kozwa bateme ya banzambe ya bapaya. Nde a parti ya wana tokotaka na boumbu, boumbu eyaka kosila na tango oyo Papa Simoki Mbangu abandi musala le 6 avril. Sikoyo nini esalemaka liboso te tokota na boumbu. Toye kokoma le 12 juin 1883. Roi Léopold II ya Belgique a instruit ba prêtre pe ba pasteur baya na mission na Congo Kinshasa. Biti na bango ezali nini? Biti na bango ezalaki ete baya kolakisa moto mwindo bonzambe te. Bango bayebaki deja bonzambe na bango uta bakoko na bango. Nde mission bayelaka wana. Yango wana tomonaki ba mangomba ba bemes banini eyaka koya kosestale. Ezalaki na biti te koya kolakisa biso mokanda ya tata nzambe toko sosolisa biso bonzambe. Ezali nde koya kolave cerveau ya mutu mwindo. Pona nini? Recherche na bango bayaki kososolake 12 tribus ya Israël oyo ezalaki dispersé na tango ya Tour de Babel eye na Afrique centrale. Et précisément wapi? Epa na biso yango na bomoni nyonso wana yaki. O ba recherche explorateur Diego Kawaye nyonso ezalaki na but principal. Mais baye sous forme ya koyake baye kofungola mangomba. Omoni wapi bitumba ebandelaki pote ya kokoma na place oyo ya lipanda ndenge tozaleli. Alors na tango bango baye kasi toye kokoma na 1457 ezalaki bongo na prophète moko na bwele ye aye converti roi ayebise roi ekozala na bapaya moko bazoyela biso ya loposo pembe bazoya mpona koya kopie koya kozwa richesse na biso. Alors roi akamwe solo loposo pembe solo ezali koya awa. Et puis mbala moko Diego Kao ayaki kokota kasi ndenge tolobi objectif na bango ezali baya ko se confirmer kozwa confirmation sur les 12 tribus ya Israël oyo ezalaki dispersé na tango ya Tour de Babel. Enseignement na bango ezalaki nini? Bondimela kaka Nzambe yende mokeli. Basenyema wana nde bachaki. O Kristu yende azali nzela, yende azali solo, pe azali bomoi. Bondimela kaka ye. Yango na ti lelo bato batikana na ba confusion wana, ngana ko jenete, kole Yesu asia jena pona ngai. Ato sali na masumu. Et surtout kaka o croire kaka na Jésus Christ, obikisa minayo. O tu est accompli sur la croix. Non, ezali confusion yo bango bayaki kotia biso poto comprendre te molimo mosantu nzambe oyo alongola biso na kati ya bombo ezali nani. Nzokande bonzambe na biso nzambe apungu avaki Papa Simoki Mbangu abotama. Molimo na ye ezalaki deja na kati ya mokili. Ezalaki kobikola. Toyoki ndenge nini mama Kipavita azali kosala na Angola. Ndenge na kati ya Bible ezoyebisa biso ke l'esprit de Dieu se mouvait sur les eaux. Alors na place wana yango na toyoka confusion bandeko na biso mususu bazali kondima te molimo mosantu azali mutu. Ba mususu bazoloba ke azali mupepe. O azali ndeke amonanaka te. Pourquoi? Parce que amizalela kanano mokili ezali te. Likolo ya mai molimo nezalaki kotambola sous forme de quoi? Des ondulations. Mpepe bomona ndenge bavaki ezali kosala. Yango nde pe esalaka ke Satan alula yango. Yango ayaki kosala désobéissance, c'est pas molimo mosantu. Pamba te bazali koyeba te ke azali mutu neti biso nde ti lelo. Ba enseignement oyo baye kokosa biso ekotisi biso na kati ya confusion. Nde yango wana boumbu na biso tolongwaki yango o tolongwaki na le 6 avril ezali boumbu ya molimu. Sikoyo
deuxième boumbo bana Israël bakotaka pona tina ya kozanga kotosa nzambe biso pe tokotaki deuxième boumbo yango me tosalaki yango te mutu ase sacrifiaki pona biso ezali koko kinzembo na boma. Deuxième boumbo ya 70 ans. Bozomona wapi histoire eza erronée. Moi tokotana ba détail nyonso penza ezali te pona facteur temps. Alors malamu tomesanaka kotanga, tomesanaka kofanda pembeni na bamikolo ndenge bana ya kola bazalaki kosala po tomeka koyeba histoire. Bapapa bakoko bangwana bazali kokende. Biso nde tokotikala siko tozolakisa bana na biso, bana ya bana na biso, bayeba nzambe na biso. Alors, soki tozoyeba histoire te, nini tokotransmettre yango na génération ezoya? Denge touti koloba wake, koko kinzembo, mutu akotelaki biso bombu ya mibale. Kala mingi te, yangwana tozali kokota, le 2 juillet. Sikoyo toye kokoma na novembre 1884 tina février 1885 nini Salemi conférence de Berlin partage Afrique et Salemi installation territoriale ya puissance européenne et s'installer constitution des empires coloniaux et Salemi. Kokoma na 1884 achet à esclaves et bandits. Premier lot ezalaki combien 770 820 personnes. Veut dire 770 820 personnes. Bakosi bango ki tozali kozongisa bino epa na bino. Nzoka batindi bango na kati esclavagisme. Toye kokoma le 12 février 1885 signature ya acte de Berlin. Alors roi Léopold II a eu l'actuel RDC et comme propriété privée na yé. A cédé en Belgique na 1908 pe ekomi colonie belge. Afrique ekomi ya kokabwana peuple noir ndenge touti koyoka na mabonde liawa bakomi na konyoko makoleka bikelamu nyonso na kati ya mokili. Alors, Papa Simon Kimbangu ayaki kobotama na 1887. Bango kuna déjà bayebaki. Toye kokoma na 1910 étoile eye komona na kati ya eye ko rayonner na kati ya Afrique centrale. Alors toye kokoma na 1914 Première Guerre mondiale s'est déclenchée. Na 1918 nini bokonzi ya Nzambe uti likolo ekiti na mokili. Bilombe misatu bakiti pona koya kopesa Papa Simon Kimbangu maboko. Soki te kotala à partir de la Première Guerre mondiale, du début jusqu'à la fin, ezalaki naissance ya papa na biso. 1914, Papa Kisoloki la botami. 1916, Papa Dialunga na botami. 1918, Papa Diangenda eko botama. Bilombe misatu, bo bayaki koya kopesa maboko pa Papa Simon Kimbangu. Alors, tangu Papa Diangenda eko botama, pe ezalaki suka ya bitumba. Sikoyo, Papa Simon Kimbangu eko kangama le 12.
Papa Simoki Mbangu aiko kangama ake boloko. Maman Mouila a continué Moussala, toye biango pendant 38 ans. Toye kokoma le 12 avril 1959. Maman Mouilou na papa Diangenda basali remise et reprise. Maman Mouila sengi nzela albibo tikangana kende kozala pembeni ya tata na bino pona zala molobeli na bino. Pasi ekosila te soki na kiete. Yangwana mama kendeki. Kosenga ya mama pembeni ya papa pona biso. Mbala moko toye kokoma le 24 décembre 1959. Toke na bokuse tozwi kaka setez. Lingomba ezwi indépendance. Toye kokoma le 30 juin 1960. Lingomba mokili na biso Congo ezwi bosomi. Veut dire tozwi indépendance politique. Sikoyo etika elibiso indépendance spirituelle. Toyokaki dimanche ndenge nini tata mokonzi abule na munoko ya tata kose direct atuni mutuna. Nini tosi tozwi bosomi. Yanzoto sikoyo ya molimo nini ndezali kokanga nzela. Conclusion to réponse ezali ete Bolimbi poto conclure. Toye komona ke Congo ezali mboka oyo Nzambe ye moko alakaki. Pe aponi biso. Nzambe aye kofanda kati na biso. Alati nzoto oyo pe loposo tozali nango. Me pasi ezali kosila te. Tozali na kita. Me tozali ko bénéficier nango te. Pourquoi? Parce que toza reconnaissante vis-à-vis na Nzambe na biso. Na table ronde, ezalaki place oyo ke ba prononcer lingomba nini oyo ko accompagner. Mais tobangi to tondoli kombo ya Nzambe na biso te, to échouer lisusu. Aussi lota ke nanu to restaurer Nzambe na biso te. Ko tie na place na Nzambe aliaka lokumu. Nan to tie na place wana te, to falsifier histoire pasi na biso ekosila te. Malgré que Nzambe aye kofanda kati na biso, bomengo kita etonje pa na biso. Bitumba ezali kosila te pona nini? Tozali baingra. Toyebi kotosa Nzambe na biso te. Nani? Papa Simoki Mbangu. Lelo yo, bango nyonso wana bafandi pa Papa Simoki Mbangu kiangani. Aussi l'Otake, l'Afrique, nanu te reconnaître Papa Simoki Mbangu. Te ke yewana Papa Simoki Mbangu kiangani. To pese ba honneur na ye. Parce que yenda yaki ko se sacrifier. Acteur principal ya ba indépendance. Ezali Papa Simoki Mbangu. Banvoila misatu. Mama Kipavita. Mama Marie Mouilou ki awanga nzitani. Mais tolobelaka histoire est vraie te. Na ba classe ba détail nyonso to pesa makate. Yangwana nga na yo mundimi kimbangiste moko moko. To meka kolakisa bana na biso bokoko baye ba les vraies histoires parce que l'histoire est falsifiée. Na tango histoire tozali kopesa lango te na solo to kotika la kaka na kati ya colonisation matale wana. Tokoyeba kososola Nzambe na biso te. Bana na biso pe bakokota na kati ya perdition wana. Alors to récupérer bango. Ngana yo. Tolobaka na zanga Nzambe te. Kozala nganga Nzambe zakaka te kolata ndenge nga na lati boy. Non. Tout kimbangiste pasteur. Place nyonso yo ozali. Koyoka soni te kotondola kombo ya Nzambe na yo. Alors pour yeba pe kotele melango, il faut yeba histoire. Yango wana, conclusion ezali ete, tobosani Nzambe na biso. Yango pasi na biso ezali kosila te. Pasi ezali kaka na Congo te, mokili mobimbe komi ya koningana. Alors, ngana yonde to sosoli, to gumba mabolongo na biso na solo. Poto comprendre l'idée na biso malamu, jete ki, bopesa biso nzembo wana. Alors, ngana yo tozua conscience ya ko restaurer Nzambe Papa Simoki Mbangu kiangani. Toza na nyonso,
me tozokomela yango te mpo na nini? Ngano tobengami mondimi, me makambo ya mabe tozotika te. Tozwi banzambe ya bapaya, topesi bango confiance. O munganga koloba nde tokoyoka. Nani wazali munganga koleka baminganga nyonso? Bitumba na este ezali kosila te. Me nzambe afandi azali koyoka biso. Bamindele bakosi biso balakisi biso nzambe na bango, o biso tokobondela bango pe bakoyoka biso te. Bayaki te mpo na ntina koya kobikisa biso, kasi bayaki nde mpo na koya kokotisa biso na bowumbu ya molimo. Yango wana bana ya Israele bowumbu na bango ezalaki ya nzoto, kasi biso bowumbu na biso ezali ya molimo. Jeteki bosunga biso, bobakisela biso mateya po mutu na mutu akoprendre. Soki mutu akoprendre maloba na nga te, alanda ta ndenge ba ange bapesi yango na etonga ya jeteki. Tokie. Lelo ezali mukolo munene. Date ya lelo ezali ya biso bakimbangisi na ba province kutu basambeli na ba poste. Ebongaki totonda mpo na kolakisa ke ezali ya biso. Biso moko tozozonga nsima. Nani akopesa papa na valeur soki yo moko opesi ye te? Nani akotosa moboti no soki yo moko tosi ye te? Biso moko na totika banzambe ya bapaya na tokotisi bango bamagie, bamane tokoloba français. Mutu ayoki ke oui oyo penza azoloba français koleka kutu mutu abotami na France. Nzoka molimo moko boye nde eza na kati na yo eza kogide yo oyo ekotisi molimo no na kati ya bowumbu. Tokata bashene wana jeteki.
solo soki totali bainspiration eza na kati ya lingomba na biso likambo na likambo ezali na nzembo na yango bainspiration ya ndenge na ndenge kolandana kaka na banzembo na mokolo ya lelo nde tokotaki so ata na detail ya mateya te parce que banzembo vraiment eteyi biso makasi banzembo nyonso eyembami lelo eza significatif alors soki tokangi mitema na biso koboya kososola nzambe na biso oyo tobwakeli ye mokongo toyebake pasi na biso ekosila te nga na yo nde echatio ya koteya mokili yango wana nzambe azolobake faites-moi confiance sikoyo ntango biso moko bakolo nzambe tobetela nano yango tolo bakolo nzambe paske biso tolati kombo na ye tozali kolinga kotosa ye te tozali kolinga kosalela ye te mutu na mutu azali kaka na ego na ye azoluka kaka bolamu ya ye moko sikoyo bamokili tokoteya bango ndenge nini nde yango wana tolongola banzambe ya bapaya alienation matalo bombo bakotisi biso wana tolongwa na kati mama ya likambo tokokende nango lelo ezali ete tozala bana ya botosi toluka liboso bokonzi ya likolo maso makopesamela mabiso tosukisi bongo na kombo ya tata mwana mpe molimo santu amen totelema mpo tobondela tosamba mukumbwase ye mwana ye tata mwanda velela tate todie na mumanzulu yika kumbwako ya nzitu swa bika kifumu kyako kiza bika luzolo lwako lavangama vatoto pe bosu mumanzulu diakweto kalumbo kalumbo utuvana ilumbu eki utuyambudila fuka zetu bosu betu pe toyambudidi batuvidi fuka kutwalani mpuku munuko kasi ututani na mukwambi kadi kyako kifumu yengolo yekembo bianvu yamvu mukumbwase ye mwana ye tata mwanda velela amen tulombele kunga tutonda nzambe sanzola nzambe alleluya tutonda 2 3 tutonda nzambe sanzola nzambe alleluya linga biso atinda mobi kisi ose tala esengo yo alaka yango utakala bongisaka elingi komonana tutonda nzambe sanzola nzambe alleluya linga biso atinda mobi kisi ose tala esengo yo alaka yango utakala bongisaka elingi komonana tala nanu bakoko na biso nani ayebaka tokokoma boye tala nanu esika touti bandimi to batela mibeko alleluya sanzola nkolo talesengwe silebelemi alleluya sanzola nkolo talesengwe silebelemi
na nkombo ya tata mpe mosantu tokomi na suka ya parti bapesa biso tosengi papa secrétaire aleka liboso mpo akontinue na programme. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo mokolo ya mibale na poso mokolo ya tukumisatu pe mokolo ya suka pona sanza oyo ya motoba sanza ya juin mobu mwankoto mibale na tukumibale na motoba mardi le 30 juin 2026 lelo nde date oyo tozali kokanisa pe kosepela mibu tuku motoba na motoba ya bosomi lipanda indépendance ya mokili na biso ya RDC 66e anniversaire de l'indépendance politique de la RDC nde tolandi matei mapesameli biso na maman révérende Hélène Boliki Choua ye azali présidente provinciale ya Koreki Chopo kuna na Kisangani azali pe aumônière nationale ya scout pe membre ya Preski matei ya bongseli biso na mikanda misato atangeli biso lo yembo ya Dawidi ya tukumine na mine nzela ya yambo kino ya mwambe atangeli biso mibeko pardon mokanda mibale ya Moïse mokapo ya tukumi bale nzela ya yambo kino zomi na sambo atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lengomba na biso pe asukisi kaka na mokanda ya mibale ya Moïse mokapo ya zomi na mibale nzela ya tukumine kino tukumine na mibale. Psaume de David 44 verset 1 à 8, Exode chapitre 20 verset 1 à 17, lecture des 12 préceptes de notre chère Église, et Exode chapitre 12 verset 40 à 42.
tokei na ba communiqué. Communiqué pour na bana bazali en charge ya papa conseiller direct sengami na bana kelas bans oyo bazali en charge ya papa mfumwa mbanza papa André Mbenza Kiangani était biso bans tokosangana omokolo mwa lobby mercredi le 1er juillet 2026 na étang Mpumbu voir papa Tunda Nangonga ya 12 heures. Moi na mon côté azanga peto sengi botosi ya ngonga signé papa Alphonse Maswangi Mambu. Sengami na biso bans oyo tokota na retraite spirituelle toyeba été milulu na biso ya le 17 juillet mi belemi nango moto na moto abongama pona bikateli na biso ndenge kaka tosalelaka topesa $10 ya misala 10 000 francs congolais ya ngombe 2 000 francs ya kwanga na mutu mokomoko topesa yango na esengo mapamboli balukaka yango na makasi toleka kopesa mbongo epai ya papa Selo Dolo Mathieu na bureau ya Ville Sainte signé Maman Maifuila Mazayakana Julienne. Lisanga ya bazwi nzembo ba inspiré ezali ko senga na ba inspiré nyons to ya ko sala versement na biso ya $50 ekolo ba pesaki biso sili signé Maman Tukilunda Mfumu Clémentine. Sengami na ba volontaire ya bana sankuru nyons oyo basalaka na ba chantier ya Maman Mfumu Longo nyons lokola ferme Nsalankulu Mpete Nsala Nsaka 1 et 2 biso nyons tokutana vendredi le 3 juillet 2026 na résidence ya papa Simon Kimbangu Kiangani na Ngombe Kinsuka na 15 heures. Ézéchiel 33, versets 1 à 6, et Bandeli to Genèse, chapitre 41, versets 37 à 39, signé Lokopé Njate Jean, sensibilisateur. Coordination nationale, ya scout et sengi na batata peba maman, bayeba, était tokutana mokolo mwa mitano sima ya lokumu ya nzambe na biso esengami pe na bagarde rapproché nyons ya scout tokutana lobby mercredi le 1er juillet 2026 na camp scout na 15 heures coordination nationale et bengisi ba scout nyons ya nkamba tozala na liyangani ekosangisa biso mokolo mwa lundi le 6 juillet 2026 na ngonga ya 10 heures na tribune ya monene mongote azanga ata osalaka na bureau tokutana bongo okozonga na mosala na yo signé le coordonnateur national Vautour Sage. Direction ya école maternelle Maman Kiwasi Sulwa ezali koyebisa na baboti ya bana nyonso ya maternelle était bureau ezali ya kofungwama mikolo nyonso boya kofuta mbongo ya luyalo frais scolaire oyo nyonso akosilisa mbongo ya mwana na yete mwana akozala classe T pe akomata classe T totosa msala yangana botika kotia ba directrice na pasi signé la directrice Maman Kiangemba Pauline. Liyebisi na bana misato Lukaya Manyanga Grand Kasai tata Molimo Mosantu asengi $10 pona kowela mosala ya Nsekembisi yo mwana misato soki nano opesi $10 te versement ekozala
ekosalema le lobby mercredi le 1er juillet 2026. Chef de camp bazali kotambola topesa $10 epai na bango okozwa pe reçu kaka epai na bango milulu nyonso ya minene tolambaka mpona kolesa bapaya ya tata molimo santu na mikolo misatu ya molulu tosengi biloko ya kolia ndakisa fufu kwanga loso madesu pondu ndunda nyonso baliaka chef de camp bikateli bazwaki tolala pongi te tosengi mosala malamu signé Maman Basikila Malata, présidente nationale. Luza isukwa bandibu bavwandanga mu 4 camps ye mavata mazungidi Yerusalemi mbaziki ya tatu mercredi le 1er juillet 2026 muola ya 8h tuenda kuna zumbu dia lukengo musasidila nkunku coup feu tutomboka bayingi kadi ntangu ya ngyokolo abifuta yeka lukufi tuvisa nsamu yetulombele luzololwa mbote yengizulu ya mbote kwa bitu baonsono tuka mbaziki ya tatu yekinaki ya tanu kansi tunata kopo yelonga dia ndila signé Maman Nzuzi Mbwende, présidente. Maman Mafola, défilé à Biloko, Tokomakatango Nyonso, défilé à Kwanga na Pondu, yango kozala dimanche, le 5 juillet 2026. Ndenge tokosala katango Nyonso, ndenge wana kaka, mokolo yango, tokende kotika koni na ndako ya Maman Olungisa Fatuma Peto, kotoka mai pona kolambela. Maman Makomoko abongisa bakwanga mibali ya minene, oyo akotambola nango na défilé. Nécrologie. Monompangieno Tata Pasteur Wumba Mbundu Diambu, directeur ya école biblique Ngeti Saïsa Nsanguza Lufwa Lontekolueto, Maman Lukeni Mavinga Raisa Yano Akele Mvula Kumie Nana Wafua Kuna Kinshasa Mlumukeke Tatu le 24 juin 2026 Moolaya 10h Mafua Menaku Morgue programme ya mvai kusuluye luziku siya luvanwa kunima tulombele lusadusu muna pisambu tukei na kupesa na mbote faki umilenge tuyambaki ba rekomandasyon ya bandeko na biso rekomandasyon ya papa Shamba Roli yazali sympathisant pe touriste ayaki elongo na 4 mamans bango bauti na Kinshasa. Recommandation, ordre de mission, il y a papa Mbozo Ndombasi, il y a Zali, agent, il y a Esnel, Aoutina Mbanzangungu. Ordre de service, il y a papa Ntetani Vakanda, il y a Zali, journalier, chauffeur, Aoutipe na Mbanzangungu, dans le cadre, il y a Esnel, Biskani Subozwami, Botelema, Sabino, Mbote, Faki, musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup kina bino kofanda to yambi pe bimbangi ya bandeko na biso ba kimbangiste kimbangi ya papa Masamba Ngesa Ravik
yazali mondimi flûtiste auti na kimpese longo na suite ya 3 personnes kimbangi ya maman Nzongo Elisabeth yazali mondimi membre ya AFKI kuna na paroisse na biso ya Bruxelles na royaume de Belgique kimbangi ya papa Masamba Tidika azali mondimi coordonnateur ya CK auti na paroisse centrale kuna na Mbanza Ngungu elongo na suite ya 40 membres ya CK bango baye kuna kolesa nkamba kimbangi ya papa Ndubukulu Mbambu azali mondimi protocole auti na paroisse na biso ya Kimbuba kimbangi ya mama Chimba Di Chava mondimi actrice ya Jeteki auti na paroisse ya Lukandu kuna na commune ya Kalamu na ville ya Boma kimbangi ya mama Maseu Pindi concierge auti na paroisse Minzoto kuna na commune ya Ngaliema kimbangi ya papa Mayasiwa Vakanda yazali catéchiste président ya Fluki auti na Nzundu au na secteur ya Boko kimbangi ya maman Malonda Ngoma yazali diaconesse chef de cellule papa Kisolokele auti na paroisse ya Badiadingi cité kuna na commune ya Selembao kimbangi ya révérend Loba Chassa André yazali directeur provincial ya cantine et approvisionnement kimbangiste na Congo central auti na paroisse nord 2 kuna na commune ya Mvuzi na ville ya Matadi bango pe baye pona yepe pona ravitaillement oui baye pona ravitaillement ya Nkamba parce qu'il y a une délégation ya batomi Sato kimbangi ya révérend Dumbi Dipaka Faustin yazali vice-président national ya Jejeki pe conseiller national ya comité mixte Angola et Bas-Fleuve auti na paroisse ya mission centrale kuna na commune ya Nzadi na ville ya Boma pisika nyonso bozwami botelema kwa kupesa bino mbote faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup na bino kofanda peto sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif ya bamboka nyonso bambuta bisika bozwami botelema elongo na ba proche collaborateur na bino lingomba pesa bino mbote faki sepelisa bango. Pesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci bambuta bakoki na bino kofanda tosisi bango na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo pe to bengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci.
Na kombo ya Nzambe Tata ya mwana pe Tata Molimo Santo tolandi banso matei bapesi biso na mokolo mwa lelo mardi 30 juin 2026 maetoyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika 30 juin 1960 30 juin 2026 yango esali 66 ans uta mboka na biso République démocratique du Congo tozwaka bonsomi tolipanda mingi la génération montante tozali ko rappeler ete République démocratique du Congo ndenge tolandi na matei ezalaki colonisé na ba Belge de na 1960 na makasi ya Papa Simon Kimbangu na nzela ya mabondeli oyo bakoko na biso na batata na biso bazalaki na yango nde tozwaki lipanda lingi koloba ete lelo ezali mokolo monene mokolo ya kokanisa mokolo ya mabondeli pamba te na bonzoto tokoma libere kasi tozelaka lipanda ya molimo tina wana biso pe esengeli tosala makasi na mabondeli mabondeli ya tongo mabondeli ya bangonga soirée spirituelle pe babeko tokoki kolemba te isala kati na Yerusalemi botongi nkamba petolo na tobokola nzanza longa tangu nyonso yango tozokolobela tosala makasi po ete torate lisusu le 12 octobre te Nzambe na biso akoka kopambola biso lobi ezali mercredi le 1er juillet elonga ya mama Mbuta Mbuta Kiadi mabondeli na biso ndenge lobi tolobelaki yango ndenge tokoti na episode ya mabondeli ya 9h30 ti tokokoma mokolo ya yenga lobi tokokanisa molimo na misala ya mama Kiadi tomata ebele surtout biso bato tovandi na nkamba toyebaka tina nini toyelaka na nkamba makambo mibale evandisi biso na nkamba mabondeli na misala lobi pe ezali mokolo ya misala kasi na kotalaka monene ya fete tomona na mingi ndako ya Nzambe etonda nde mokolo ya jeudi tokoti na fete ya bandeko na biso bankole pe komite mixte ilonga ya mama Kimpamvita pe ilonga ya mama Kinzembo panza biso nyonso tozali kolanda na bokebi nyonso soki tobimi tokozala liboso ya résidence nsima ya honneur ya papa pe défilé ba troupe d'honneur faki na ba surveillant tokozala na mwa ntsinsani ya batata na bamama
banza biso nyonso tolandi na milulu ya mama Nkwakiadi oyo ekozala lobi nde paroisse mama Nkwakiadi oyo ezalaki kobenga makala Kintsuka pêcheur na komini ya Ngaliema bakoprofite kosenga bolimbisi na banza bandeko na biso bisika bozali esengeli deja bosaprete po ete borate journée wana te na banza pona maye oyo tozalaki na yango na mokolo mwa lelo tosilisi boye okombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu pe toleki pona bopesani mbote faki tomibongisa. Mozola kwa seye mwana itata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet à l'intérim Kintwadi yembuta za onso no basalanga ku cabinet ya tata mfumo longo mfumo de bundu furu bya onso no bilu vwandili tutelama betu mpangise no mudi bundu taluvana kyambote faki Bika twakubike no moko twavana mbuta zetu kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwana muzola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya onso na biluvwandili lutelama betu mpangise no mudi bundu tolovana kyambote faki bika twakubike no moko twavana moni bien pasi mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwana tuvutuli kimvovolo kwa faki
Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Tomoni banso bokoti ya nkolo kate na tempelo. De toyeba komibatela. Tango tokotelemisa papa. Korali ya apaki. Bozala ya kobongama. Sika tuzongi pona bopesani mbote. Faki tomibongisa. Osola kwa se ye mwana itata mwanda velela. Tuena kintuadi ye sedieto tata mfumu ambanza. Tata nloengesi, tata nsongya nzila. Sinjili, ditwa si sulamu Yerusalemi, tuka muna 1921 kasiswa. Na telu mukia unu tata mfumu ambanza, vuendi yetu mukatu kwa Yerusalemi, yesimbili salukiani na kekete, bonso buka si suluakyo. Yandi inkengili a Yerusalemi, ntungisi, yenviengisi a Yerusalemi. Yandi pewa tambula mbebe, ya kusisonga ngasizi kia tata mfumu andongo mfumu adibundu tangu za zubu kena wabindama mukuma kia kisalu tulombele kwa sedi yeto watutela mana beto bana tokuvana kia mbote faki Kembela, tu kembela.
ndefu tekembela ngako fina mama bokwatanga moyo kembela tukembela aume mokanga fina mama bokwatanga moyo kembela tukembela pika twakubike no moko twavana serieto kiambote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela ulendele kutufuanda sedeto tata fuma mbanza beto bana bakutukulombelo bakafulu watusikidikisa Ntsambu zange mfumo wetu Yesu Kristo yo zola kwa kitata nzambi wasi yo ntwali kwa kitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tuko ya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pitata mulimo santo. Lelo tozali na mukola mibale na poso oyo na date ya le 30 juin oyo tozali kokanisa indépendance to bonsomi ya mboka na biso RDC.
na mokolo na lelo ezali nde oyo na ye moko leta akusengaka eke totia mokolo yango na mabondeli pamba te na ntango wana na mabondeli nde elonga oyo emonanaki surtout na lingomba oyo ya tata Molimo Santu oyo ezali cause to mokano ya bokangami ya papa Simon Kimbangu koloba ete na 1921 papa Simon Kimbangu alobi ete moto mwindu akokoma mundele kambo wana nde cause mobimba bakangelaki papa Simon Kimbangu koloba ete papa Simon Kimbangu areklamaki bonsomi ya mboka. Soki totali na maloba ba papa mingi na papa Mfumalongo papa Dengenda Kontima na bokangami ya papa Simon Kimbangu tango bamemiye na Mbanza Ngungu Mbanza Ngungu papa Simon Kimbangu yambo akende na Lubumbashi pe papa Kisolokele akende kuna na boma papa Simon Kimbangu abwengisaki mama Mwilu pe na papa de alunga na papa Dengenda Kontima ndenge batikalaka awa wana kulakisa bango ndenge nini bakotikala na Yerusalemu papa Dengenda etikana na ye souvenir munene ya kokanisa ite à l'âge ya 3 ans batuni ye yo mwana eske makambo na yo tata na yo oyo azwili kanisi ya kobenga na biso bamindele tokende bino botikala na mboka na bino omoni yango malamu te mabe. Réponse ya papa Dengenda na âge ya 3 ans alobi na mundele ete likanisi wana euti epai ya tata te kasi euti epai ya Nzambe kolakisa ete tata azali ya kolatama na molimo ya Nzambe soki bomwana bukete de papa Dengenda nde batiaki susu na prison na likambo wana oyo tugarda baka archive totala likambo yango na dernier voyage na ye papa Dengenda Kontima na Mbanza Ngungu pe alobelaki likambo yango koloba ete lelo oyo tozwi bonsomi soki bokasi ya Nzambe te nde pasi yango lobi tosengaki banzembo Chorale Yerusalemu koloba ete tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu malgré eke na 1921 pardon na 1951 tango papa Simon Kimbangu le 12 octobre atiki biso bamundele na tango wana basepelaki e moto oyo aza koreklame indépendance akufi kasi na nzoto na molimo séparation emonanaki kasi na molimo papa Simon Kimbangu akontinaki kosala yango na 1956 emonanaki ete tokomi na pene na bonsomi ezala ya lingomba ezala ya mboka banzembo ezwamaka na 1956
pe na 1960 wana pe banzembo mosusu ezwamaki. Oyo ya 1956 oyo Yelusalemi boyembaki na kati na ndako ya Nzambe nde yango wana boyemba. Merci, papa dirigeant. Oya mibale, dernière interview basalaki na maman kwa kiadi. Oya ezalaki ete na 1959, na le 24 décembre, esengeli tozwa bonsomi ya Lingomba. Na tango wana korali Yelusalemi oyo ezali koyemba ezalaki nde batindaka bango kuna na Nsundilo Tete, kuna na Manyanga na Kivunda, wete bakende na ntina na liloba papa Simon Kimbangu bango bayebaka te. Zokande awa en 1959 on a le 24 décembre wana bosomi ezwami na Lingomba, pe na 1960 na le 30 juin bosomi ya mboka na biso nde nzembo wana ezwamaka. Toyebi ete banzembo nyonso wana eza na série 56, me nini ebandaki kosalema na ntango wana likambo soki elingi koke na ntango nzembo ebimi, esi ebimaki nango kasi basali yango répétition bayembi yango te. Yango emonanaka kino lelo banzembo mosusu ya Lingomba tata Simon Kimbangu esi ezwama menano eyembami te. Tina nini tango nango nanu ekoki te. Yango emonanaka ete tata Molimo Santo nzembo soki nanu ekoki ntango te akosenga yango te.
yango deuxième chanson oyo bandeko na biso ya chorale Yerusalemi bakoyemba yango nyonso toujours ezali kokende na bilaka ya papa Simon Kimbangu oyo asakolaka na 1921 kokokana na yango chorale. Vuluzinza vuluza beto mwamuti ya lubangamu muluvambu twakangamena tingu zeto za widivya. Vuluzinza vuluza beto mwamuti ya lubangamu muluvambu twakangamena tingu zeto za widivya. Vuluzinza vuluza beto mwamuti ya lubangamu muluvambu twakangamena tingu zeto za widivya. Vuluzinza vuluza beto mwamuti ya lubangamu muluvambu twakangamena tingu zeto za widivya. Vuluzinza vuluza beto mwamuti ya lubangamu muluvambu twakangamena tingu zeto za widivya. Vuluzinza vuluza beto mwamuti ya lubangamu muluvambu twakangamena tingu zeto za widivya. Vituwa ujakangama kalulendi bakafulu konkenda. Vuluzinza vuluza beto mwamuti ya lubangamu muluvambu twakangamena tingu zeto za widivya. Vuluzinza vuluza beto mwamuti ya lubangamu muluvambu twakangamena tingu zeto za widivya. Vituwa ujakangama kalulindi bakafulu konkenda. Vuluzinza vuluza beto mwamuti ya lubangamu muluvambu twakangamena tingu zeto za widivya. Vuluzinza vuluza beto mwamuti ya lubangamu muluvambu twakangamena tingu zeto za widivya. Merci chorale Yerusalemi. Yo papa dirigeant pusana yo kokakoloba nini maloba eza na kati ya nzembo wana na Lingala.
dirigeants, comme on a été bonsomi ya mboka tozwi yango ya lingomba liboso pe tokozwa bonsomi ya mboka lelo le 30 juin na ntango wana na 1960. Bonsomi ya nzoto ya mboka si tozwi kasi ndenge ye moko papa Mfumalongo papa diangenda kuntima bandaki kolobela yango pe lelo oyo na papa Simon Mbangu Kiangani oyo litei apesaki biso na mokolo na yenga. Bonsomi ya mboka tozwi, bonsomi ya nzoto tozwi, etikali ya molimo oyo tozali koluka. Nani mutakopesa biso yango? Kaka ye moko tata molimo santo. Tango wana papa Mfumalongo papa diangenda kuntima na 5 mois alobi ete abandaki kokangama mingi na kati na ndako. Kokangama wana na kati na ndako koloba te eke aza kokanisa makambo nzoto na ndenge eke pasi, kasi likambo ya tata molimo santo ya alobi eke abandaki kotanga mingi Bible, kotanga mingi Bible, ebandeli ya Bible te suka na kati na Bible. Likambo nini penza oyo biso batu tokoki kosala wete tokoma na point wana tozwa bonsomi oyo ezali ya molimo. Yango baki kopesa conclusion ke manso eza na kati na Bible soki tolandi kaka makambo misato bolingo mibeko pe misala tokomi na esika wana ya bonsomi ya molimo. Dirigeant oyo tozali kozela sikoyo bonsomi ya molimo. Manso batata si batikelaki biso, si bapesaki biso. Dirigeant Batuku
Merci, choral dirigeant. Yo papa dirigeant, ya kolimbolango na lingala nzembo ile. Suka ya likambo ndenge nzembo elobi kuna na dirigeant totika kaka mabe. Tomipesa mingi na lusambo mabondeli tolanda oyo nzambe na biso papa Simon Kimbangu kangani lelo oyo alingi nini pona biso toza kotuna ye aza kozela nini wete akitisila biso oyo ya molimo tokangamina na masumu na makambo mabe nyonso awa oyo nani liyeli biso te mwaye mpe tosala ata tonga ya pamba ezali te pamba te papa Simon Kimbangu asaleli biso maso na kati na mokili na mboka na ye kutu toyebi ye te tala mpasi yango lelo amilakisi na mokili mobimba ete na kati na bolingo mibeko mpe misala soki olali kaka makambo nyonso wana oyo tozali koluka nde tokozwa yango papa dirigeant yelo selemi yo bandana na banzembo wana elobi nini banzembo ya bonsomi soki totali na banzembo nyonso ya yelo selemi wana ezali kokende kaka na référence ya bana Israel mpasi oyo bana Israel bamonaki yango mpe kaka na lingomba tata Simon Kimbangu tozali komona ndenge ezalelaki na ntango papa dirige na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu papa merci ndenge opesi biso maloba nzembo presque maloba nyonso papa si alobeli yango to traduire na lingala po facilité pe bandeko ba comprendre contenu ya nzembo oyembe ezali boye mobikisi ya kobikisa biso na bowumbu ya mokili tokangama na minyololo bakingo na biso esili kozoka mobikisi ya kobikisa biso na bowumbu ya mokili tokangama na minyololo bakingo na biso esili kozoka ngai na yebi bino te solo soki bouti wapi mobikisi ya kobikisa biso na bowumbu ya mokili tokangama na minyololo bakingo na biso esili kozoka mobikisi ya kobikisa biso na bowumbu ya mokili tokangama na minyololo bakingo na biso esili kozoka ekuke awa ekangami bokozwa epe moilo te mobikisi ya kobikisa biso na bowumbu ya mokili tokangama na minyololo bakingo na biso esili kozoka nzembo oyo eza manyongo ya bakoko mpe batata na biso bowumbu ndenge bakoteyaka biso bowumbu ezalaka pasi makasi
bazobela nkolo Yesu aya kobikisa biso na bowumbu toyebi na bolamu ete biso na Congo to na Afrique tozalaki na bowumbu ya makasi bakoko banyokwamaki na konyokwa moto oyiko décrire lisusu te po toyebi yango nde babelaki nkolo aya kobikisa bango po pamba te minyololo na kingo so bati osinga na kingo ewumeli bazobenda yo etikaka bapota alo bapasi wana yango epesaki bango pasi makasi kolela kosenga pa nkolo nde tozwaki mpe bonsomi yango wana premier nzembo. Deuxième nzembo, tosikolami tobatelami na Yesu mobikisi, o Farao atiki biso manso makokisami, tosikolami tobatelami na Yesu mobikisi, o Farao atiki biso manso makokisami, tosikolami tobatelami na Yesu mobikisi, o Farao atiki biso manso makokisami, bandeko tosepela totikali na bowumbu te, o Farao atiki biso manso makokisami, o Farao atiki biso manso makokisami, bandeko tosepela totikali na bowumbu te, o Farao atiki biso manso makokisami, o Farao atiki biso manso makokisami. Papa nzembo oyo mbuta kwa kiadi apesaki biso explication petango bauti ntundili tete ndenge olobi papa bakomi na mpanga nde esi bayebaki teke indépendance ezwamaki deja. Tango bayoki yango ndi babandi kosepela mpe bantonaki nzembo oyo korale mobimba babandaki koyemba ngo nzela nzela ti bazoya oyo ya liboso le 24 avril 64 bautaki na premier poste de chorale ya Yelusalemi apata premier poste bazia komata ndenge balobanaki Kongo ntolokeleki nkombo sao bazoyela na maboko kogumba magumba mabongo mpona kosenga maleli wana tolobaki ke kolo aya kobikisa biso. Compliment papa tosali yango wana kombo tata mosantu. Merci. Papa Maludi. Na kombo tata mwana tata mosantu. Mesi wa mfuma mbanza na ninge usinga msuma loba. Nzembo yamna kikongo na lingala to traduction na lingala lobi boye. Tosikolami biso bayindo. Biso bayindo kala to wuta basikoli biso na bowumbu tozalaki tozongeli
tosikolami biso bayindo. Biso bayindo kala towuta na mpasi. Sikoyo tosikolami na bowumbu tozalaki. Totuni siko Tata Nzambe. Bongo nini ozali kozela? Bonsomi na biso ya ngonde tozali kozela. Bonsomi ya molimo. Bonsomi ya molimo ya ngonde tozali kozela. Makamusi makomonana. Refrain elobi boye. Tata, kokisa bilaka na yo. Pamba te bampasi eleki biso. Bamaladi, kufa, nzala, o tata. Tokokende wapi? Sikoyo ozali kozela nini po okitisa nguya na yo epai ya bandimi? Réponse ya Tata Molimo Santo. Bana botika mabe po molimo azali koya awa omokili. Bana botika mabe po molimo azali koya awa na mokili. Ndenge tozokola na Mateyo oyo ezokopesamela biso. Tozala botosi. Totika nde mabe. Pamba te likambo ekomi pene. So totiki mabe onyo tosengi na nzembo. Bonsomi ya bonzoto estozo yango. Kasi molimo na tozu yango te esika yango tozali kokende yango bozosenga biso totika mabe. Tata Molimo Santo alobi bana botika mabe po molimo azali koya awa na biso epai biso bandimi. Nzembo elobi bongo na kombo Tata Mwana Tata Molimo Santo. Merci papa dirigeant. Bokoki kozonga na bino. Nyonso wana tozali koteyana na ntina mosusu te mingi oyo kolobamaka biso mingi toyebi yango te. Yango tozali koteyama po ete tokoka kososola oyo toyebi te po ete tokoka koyeba. Komona ete na mokona lelo oyo ezali le 30 juin na 1960. Ezalaki mokolo ya esengo na ndenge tozwaka bonsomi ya mboka. Kasi na oyo bayaki kofandela biso ezalaki na bango mokolo ya mpasi. Ndenge papa Diangenda alobelaka yango ete pamba te oyo babandaki komene na mone na bomengo. Bomengo nyonso wana etikali batiki yango bazali kokende. Esika wana nde elobamaki ete tozala makasi na mabondeli. Tozala makasi na mabondeli wete oye etikali tokoma na place ya biso moko ekosala oyo ya biso moko tokoka kokoma na esika wana kati na bolingo mibeko pe misala onkombo Tata Mwana Tata Molimo Santo. Amen. Pika twakubike no moko twatonda lusiku musu ya lusia musu tutambuli kwa sedi yetu wa Nzambi yetu munkumbwa se mwana Tata Mwanda Velela munkumbwa se ye mwana ye Tata Mwanda Velela.
bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te, yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango, bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso bapa tolukelanga na maboka bano ngai naza panzisa. Comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission de Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te, yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango, bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboka banani bino naza pre oyo ezalaki yango bayoka yango. Alobaka oyo alobaka bayoka Kamba alobi nini totangela biso na mikanda miye somme 44 1 à 8 ake na mai ndenge osili kopesa ngai maloba lelo juin 2026 ekokisi bongo 66 ans depuis tozwa indépendance. Depuis biso moko tokoma kotambwisa bamiki ndenge tolandaka indépendance oyo tozwa ezalaka biso te 17 pays Afrique ezwa ba indépendance grâce ya tata Molimo Mosantu, grâce ya tata Simon Kimbangu ya
baluka tarakola kumo don tundi kalo bunda bana kulu kono badiluka pungi a kumo kumo manu tutumuka kin nanamara gen kunda pin pungi adi tutu patata doi Kamu dan dia tidak benar bala pucano. Betul. Buka bantu tu. Baru dah kulit bantu. Betul. Kuba mandu anda tu tu. Pergi. Tujuh Belanda. Mouvement social de la surveillance humaniste. Tokomi na ngonga ya 13h40 minutes awana Kamba Nouvelle Jérusalem et sika milulu ya le 30 juin ndenge mokolo baki na mokolo lelo tobondelaka tokumbisaka tokanisaka mokolo yango ndenge tata Nzambe tata Molimo Mosantu akaniselaki biso ya kozwa indépendance oyo tozali kobosana ke tozwi indépendance ya bonzoto oke tikali na biso indépendance ya molimo indépendance ya molimo ya bonzoto epesi biso lolendo ya bonzoto ebosanisi biso tata Molimo Mosantu ebosanisi biso Nzambe na biso ebosani azali kotala biso azali koregrete ndenge tolandi na mateya epai ya mama paster mokolo ezali mokolo ya kokanisa mama na likambo kokanisa mai tata Nzambe asalelaki biso mpo tokóma na mokolo oyo ke mundele akokóma moyindo akokóma mondele mama Marie mama bebe kapita malo epai nao. Voilà. Ya solo batata ba mama. Ya solo ndenge tolobaka ntango nyonso esengo ezali na libota oyo bazali na Nzambe na bango. Ya solo na 1960 lelo ezalaki penza mokolo moko ya esengo. Komona ndenge nini tozwi lipanda. Indépendance oyo ezelamaki utakala na bolingo ya tata Simoki Mbangu esengo ezalaka makasi yango wana lelo oyo toye kokanisa lisusu mukolo yango le 30 juillet 2026 nde tozwami awa na Yerusalemu ya sika komona biso nyonso touti na kati ya tempelo
na mateya ya solo balakisi biso ndenge nini ezalaka mokolo wana pe mama ya likambo tozala na botosi tozala bareconnaissant na oyo azweli biso lipanda wana eza ya bonzoto tozali kozela siko ya molimo ngai na yo tokozwa yango na ndenge nini na kati ya mibeko na kati ya bolingo na kati ya misala ndenge bazali kosenga biso ntango nyonso wana ezali indépendance spirituelle oyo moto nyonso azali kozela yango wana place nyonso mwana papa Simon Kimbangu azali bongo ya kosepela pamba te tozali bana ya bitike te atiki biso penza nde na nzela yango mpe tolandi message ya papa conseil direct papa Mbenza André conseil direct ya papa Mokonzi ya Bule ya asili kolimbolela biso kitoko na nzembo mibale oyo asengaki na bandeko na biso ya Yelusalemi témoin du Saint-Esprit ayepe lisusu kosenga na la grande chorale des dirigeants balimboleli biso yango na lingala moko na moko asosoli yango pene bala na ngonga oyo nde tozali komona 5 continents bandeko na biso ya MSSK bango wana bazali koleka mpona kotombola bendele epai ya papa conseil direct ya papa Mokonzi ya Bule bango wana bazali koleka lokumu mpe nkembo na baoyo bazali na nzambe na bango tozala na esengo pamba te tozalaki batu te tozalaki na kati ya libulu ya 4400 me papa Kimbangu aye korekipere biso tala bolingo na ye epai na biso bato tozalaki batu te tozoyokana te mama mulu abateli lingomba oyo le 24 tobimi libanda bolingo na bango ntango nyonso epai na biso yango balobi Afrika tososola Simon Kimbangu mayele oyo biso tozali nango ezali nde ya bozoba me oyo tata Nzambe yango wana nde koumela nde alobi na vandi kina nazotala bino na mayele na bino bozali nango ya mokolo mwa lelo le 30 juillet 2026 awa na Yelusalemi ebongo tolalaki mpe pongi te tozali mpenza na molobeli na biso ya solo papa Songia Nzila papa conseiller direct ya papa Mokonzi ya Bule ye nde tozalaki na kati ya tempelo na mokolo mwa lelo ebongo lokumu wana ya solo ebongi nde na bango yango bandeko na biso ya MSSK bango wana bazali bongo kotombola bendele mama Marie elobele matondomi mama bebe kapita ya solo tozali kaka kokoba ngonga oyo nde tozali komona bongo bakengeli ya lingomba bandeko ya MSSK baye bapesamela mokumba ya kopesaka Nzambe lokumu mpe nkembo ya kokitisa bendele ya Yawe mpe komatisa yango bango bazali koleka mpona kopesa Yawe lokumu oyo azali bongo kolakisa elongi na ye présence na ye epai ya papa conseiller direct papa Mbenza Kiangani André en charge ya développement mpe ekonoma ya lingomba ye mutu azali kolakisa bongo elongi ya Nzambe molimo santu na ntina ete bato basosoli ete Nzambe azali awa na nkamba ya Yelusalemi ya sika mpe tomoni bandeko na biso ya MSSK ekipe ya drapeau bango baye kosukisa mpona kovandisa papa Kumambanza toyoki banzembo oyo papa Kumambanza asengi na chorale Yelusalemi asengi mpe na la grande chorale des dirigeants balomila bamama présence totelema bamama totelema bamama
Bamama d'abord. Bamama. Présence. Présence, Bamama. Bamama. Et la kaya nzambe kolekate. Tokotala. Bamama. Honorable. Kotikala na bawimbo. Présence, Bamama. Bamama. Présence, Bamama. Bamama. Bamama d'abord. Bamama nanu. Bamama d'abord. Batata tosela. Batata tosela les traditions habituelles. Les traditions. Tobengi batata. Allez, batata. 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 Le 30 juin. Le 30 juillet. Batata. Le 30 juin. Azera défilé le 30 juin. Bandimi. Okino. Bandimi. Okino. Apaki. Okino. Bandimi. Okino. Okino. Apaki. Merci Jackie. Bandimi. Okino. Batata. Okino. Bandimi. Okino. Apaki. Merci Faki. Merci Faki. Okino. Bandimi. Okino. Apaki. Okino. Apaki. Okino. Bandimi. Okino. Batata. Okino. Bandimi. Okino. Apaki.
Merci Faki. Merci Faki. Yerusalemu Diapa Dikundanga Tata Nzambi Fumu Yisu Yetata Mwanda Velela Bena Yeto Vava Katulendisa yo yako Kukutwena na kekete na dede Ba mama oye tozali ba tata oye tozali papa mibimba leo mukolo nini le 30 juin mardi ya bananye ya batata Kongo le 30 juin bananye. Yabiso batata. Eyo batata. Inge takoro. Kongo tango bobunda ka mama babunda ka pete. Ah. Bango bas tosimisa bango bilamba. Bama ye. Est-ce que na mabondo litolembaka? Ikas. Bango batata wabireke mukolo na bango ya mardi ya bango bato bundaka independance. Bango mama mwili gocheye wapi? Papa, omonite bakimi na mboka na bango. Mboka na bango etikale vide. Bakimi na mboka na bango. Bango mwili bango to kasa makasi na mabondeli. Botika ngai nakini kozala pene. Molobeli. Indépendance ezwamaki. Papa tokotala banani bakotikala na bawumbu lelo. Banani bakotikala na bawumbu. Batata to bamama. Mutu te kotikala na bawumbu kasi. Ekomona lao. Bon? Papa de la vie te pèse le 20 minutes, 15, 20. Tu fais ou qui dit 20 prolongation. Mais ça la peut la biso. Ingeta. Tu pèse yonjela. Tu fais ou qui dit Batata oye. Nazomona neti bokomi kobanga. Ba mama oye. Kobanga. $100, $50, $20, $10. Nani à côté les maliboso. 5 000 francs, 10 000 francs, 20 000 francs, 100 000 francs. Nani à côté les maliboso. Oya kobeta tolo. Nani? Tata to mama. Pe akobimela wapi? Mama oye. Batata oye. Oye. Nani akofongola nzela na journée munene ya le 30 juin. Ba nani bakofongola nzela? Ba nani bakofongola nzela? Likambo ya kokamwa biso nyonso tozotala. Tozo raisonner nini? Voilà. Ba mama bafongoli nzela na 1500. Donc batata ndenge bozo ko traîner déjà bobandi ko pola. Bobandi déjà ko pola. Ba mama $10. Voilà. Ba mama 500 francs. Voilà. Voilà mangungu kako mangungu. Ba mama 10 000 francs. Eta libisote wa. Batate. Eta libisote. Le 30 José à batata. Ba mama 10 000 francs. Ba mama 1000 francs. Est-ce que tata koya ko balaye yango to ndenge nini?
Oh mama, tika nanu papa yaka na yo. Ba maman $20. Et t'as libisoté. Ba tata 3000 francs. Voilà. Ba tata 15 000 francs. Ouais. Ba maman 1000 francs. Ah. Ha. Aïe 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 aïe. Katusidi mukiadi ko falao utu yambudi. $50, $100. $50, $100. Batata tokeba. Batata tokeba. Clairizade. Batata 5 000 francs. Ouais. Batata tokeba. Claire et Zate. Batata 5 000 francs. Ouais. Batata 10 000 francs. Ouais. Toke Bakak. Naebite yo mama Mimi. Oyo atindi yo kende kovanda na kiti. Protokole apesaka kiti na bapaya. Ami pesaka. Donc lokolo omoni kiti yango mutu azate. Ah! Ba mama 1000 francs. Yamane épouse na biso, yamane épouse. Kaka esika wana foke ne kovandela. Ba mama 5 000 francs. Ba mama 5 000 francs. Ba mama 2500. Ba mama 1500. Ba mama $5. Ba mama 1000 francs. Ba mama 1000 francs. Batata $5. Ouais. Voilà, tobandi kolongola. Tobandi kolongola. Sikoyo keba. Totikali na niongo ya $30. $30. $5 tolongoli. Totikali na niongo ya $30. Yama maman 5 000 francs. Yama le papa préfet. Batata 5 000 francs. Ouais, tolongoli maman. Ba maman 5 000 francs. Ah, yamba siko épouse ye moko ye. Ba maman 10 000 francs. Épouse na terrain, épouse ale, ça va œuvre, ça va œuvre. Ba maman 2 000 francs. Yamba épouse. Épouse. Ba maman 1000 francs. Ba maman 5 000 francs CFA. Ba maman 100 000 francs. Et t'as libisoté, t'as libisoté, t'as libisoté. Ba maman 5 000 francs. T'as libisoté. Ba maman 2 000 francs. Ba wele libiso, ba ko wele la biso. Maman 5 000 francs. Ba ko saka. Maman Ba maman 1000 francs. Noka mo César. Et t'as libisoté. Ba maman 1000 francs. Ba ko wele la biso. Ba maman $10. Et t'as libisoté. Ba maman 5 000 francs. Allez, yama sur tata. Bota va sur tata. Milonio sur la tata. Bota la tata yi. Ba tata 20 000 francs CFA. Ouais! Toka ici na Congo Brazzaville et bandeli ya makambu. Ba tata 5 000 francs. Ouais. Ba maman 5 000 francs. Ba maman 1000 francs. Et t'as libisoté. Tu gagnes en France. Tata 1000 francs, ba maman 4 000 francs. Ah. Injustice. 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 Grave. Ba maman 2 000 francs. Injustice, moi, grave, ben injustice, on a grave. Nem to personne bon. Ba tata. Injustice. Toza bloqué. Poto kangolama $100. Ezolukama. Ba tata. Au moins $100. Au moins. Nabanza bino nyonso piège oyo babengi kiemba boyebi yango. Ba mama 2000 francs CFA. Batata 5000 francs. Ouais. Donc batata tozali na se ya kiemba. Batata toza na se ya kiemba. Dans le 30 juin. Na le 30 juin. Alors ezoluka tozwa indépendance. Mais pour tozwa indépendance, basengi biso $100. Pour mettre que on tozwi indépendance.
Maître Kokia, c'est maman 10 000 francs. Donc, batata, poto zwa bosomi, parce que to kangami, ezoluka $100. Ce qui rien, to yebite, to zaya ko kangama batata, to kangami, ezoluka $100. $100 kaka. $100. Ce qui est monani nango, to crier na biso. Di panda di panda. Mais ce qui ça est monani te, tu endele bobo. Vos $100 ka imone keneko, tu endele bobo. Batata oye. Oye. Ngonga yangoyo. Nani akosikola fami? Faki wo. Faki wo. Lokola ba tromboniste ba répondre te. Pasi ekoti. Lokola ba tromboniste na faki ba répondre te. Pasi bon na banza saxo. Pamundele. Masolo na yo yango nde ezoko frene makambo nyonso papa mundele. Masolo na yo yango ekangi biso. Bon, yakana na $100. Wana eza amande. $100. Batata oye! Boya na bimbelekela. Boya na bimbelekela. Mwana batata. Oyo. Mwana na biso. 17 juillet. 17 juillet. 17 juillet. Mama 1500. Okoti na bitumba. 17 juillet. Okoti na bitumba. Nemo bani bitumba. Mama na. 17 juillet. Bon? Saxo. Ata 50. Bosunga yeti. Boyana bimbelekela. Oyo kimbelekela mama kimpa bandaki ko Kongola. Depuis dimanche. Dimanche passé. Depuis dimanche passé. Bon. Papa koyoka sonite. Ezala 20 000 yaka nango kaka. Koyoka sonite ezala 20 000 yaka nango. Ba mama 3 000 francs. Ita libiso to. Yamba na épouse azo yawa. Épouse. Ba mama 1500. Ita libiso te. Batata 2000 francs. Ouais. Symbolique. Boyana bimbelekela. Mama Kipa, tata wana Uvira. Tata Uvira, tini Lobi 1er juillet 2026. 5e anniversaire. Ya elonga ya mama Mbuta. Mbuta Nkwakiadi. Ndako nzambe na biso ekobanda na 9h30. Soki tosilisi monso kuna na kati tokozonga awa tozali. Sima ya honneur ya papa pe défilé ya biso nyonso nde bandeko na biso ya paroisse mama Nkwakiadi bakosenga bolimbisi.
Sima ya bolimbisi ya bandeko na biso paroisse Maman Kwakiadi de tokoti na ntsintsani ya batata na bamama. Donc lelo eza match ale. Lobi match retour. Lobi ekozala match retour ya batata na bamama. De soki tosilisi ntsintsani na biso dépôt ya ba fleur na Kinlongo. Dépôt ya ba fleur na Kinlongo. C'est-à-dire ba groupe nyonso to bongama déjà poete to bongisa ba fleur na biso oyo lobi to kosala dépôt. Sima ya dépôt ba fleur cocktail. Kudia kunwa kuyangalala. Journée esili nde tokoti na milulu ya bandeko na biso bankole. Donc sima ya manso lobi biso ba chef de mouvement na ba oyo nyonso tokotaka na réunion préparatoire lobi sima ya manso tokozala na réunion préparatoire kuna na mise banza tolandi programme malamu sika akewa pindeko tatawan mbuta bon papa Nsimba pusana yen Congo dia Saxo Congo dia Saxo mbuta yaka nayo mbuta yakobeta wa penalty wala yaka solo voilà kodi bon honorable Bimbele Kelaya lelo mardi 30 juin batata 50 000 francs ro symbolique babengi tuku ba mama 65 950 ils ont sonné 50 cinquantenaire alors bokogisi mbula tuku mitano kombola ngo bote wapi cinquantenaire symbolique ça c'est attends 66 et la 66e anniversaire à côté comptabilité la évité $20 wade ko sala nini Papa Kenen kalotala nana. Même si calcul est changé. Ba mama oye. Ba tata ba pesa $20 pamba. Atata oye. Bomoni lokola boyokela kinga ite. Bon, na kimbielekela na tintsani ba mama ba gagné ba tata to betela ba mama maboko. Le 30 juin, journée à indépendance. Tadi diangolo zoko beta kuna pe gauche bazoko tapoto sisa makambo. Sia ukidi. Faire part izo yakuna ya nini Yesus. Faire part batata nini. Oyo nyonso atikalaki kobosa na telefone. Na mulongo ya bambuta telefone na temple amona biso
tozali mpe na carnet ezali awa oyo nyonso abungisaki blog note na ye na temple yaka kozwa carnet na yo. toza na carnet ezali awa. Carnet ya papa Bertola Efulakana Mbuta Bertola Efulakana carnet ezali awa.
Buka bentutu. Kanama. Ki. Bunda banafulu. Kondo kanikuka. Pongi. Kun. Lo. Susumuka. Kindu. Kanama. Ki. Mukunda. Kundatin. Pongi anditusu kwa tata twangis. Kulula! Mok! Tusamu. Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tufukamane ye tuvutu lifunda na matondo kwa nge tata sedia mvangi. Kwa mfumo wetu Yesu Kristo ye kwa nge tata simuni kimbangu kianga ni mpevi longo sadisi. Munlemvo yezola bilu tusongele. Lumbo kiki twa vingi dingi kyo mumansanga, mubidilu, mumanyongo. Bankaka zetu babingi bafwa. Mukumakia nwani na nsamu. Kansi bukina vutu na kintuadi yenge tata mwanda velela. Dina dilwakana divangamane. Le 30 juin 1960, twakutula mukiwai. Kansi na telumbukia unu tunakaka mukiwai kiankadi ya mpemba. Na tenki andangu, tunakutuka mumuanda. Ngeta ata simuli kimbangu kiangani tutadididi. Katuzei nzambi zoli esi tatuko. Tuwilungu longi dentaludi tukiringi munkanda kuwa nlongo. Endinga ngetata nzambi peyi wakane. Tusadidi mpesalu. Tangu yifweni mpasi voto vambana. Betu yebetu tuvambana nga nge kuvambana nga yebetoko. Landa mwana kumosi mosi. Votu lweki mundu. Muluvuva muye mumavimbi vana vinga kianzwani. Katuna kondo kwa mufuka maye kuvutulila funda ya matondo. Musola kwa ngedi yetu se mwana yetata mwanda velela. Nsambu wange mfumu wetu Yesu Kristo. Yozola kwa ngitata nzambi wase. Yo ntwadi wangitata mwanda wavelela. Bika kwa masikilanga muna ito tuko ya kwa yele mfu. Se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Mkunda Kundatin. Kulula Mok. Tuende no jambote. Kabu de bineti benevan fukeno tol. Mbuka bendu tusulu baluka kulumanso
Tom. Drapeau. Drapeau. Tout ça là. Simba, Simba, Simba. Là, bloc. YouTube. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino ngai naza pre oyo ezali ke bapapa bana nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka tokokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi bandisa
Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne. Donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes. Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous. tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso yango tolukelanga na maboka banani ya bino ngai naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango.
bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayokia bino nde bokotia kimia maloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani ya bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozali na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso